poulet banini. Mais sur le terrain, musique a Koffi Olomide ezali continue moto akoko boya yango azate boni le Congo kan Koffi akanga monde mobimba Koffi toko comparer te Koffi azali pe akozalaka mais ser nanga tika ko se comparer yo na madame Olomide na ye avec tout le respect ya koyebisa yo parce que prochainement tamso kozwangai ndekona mutu mabe ya pamba so niveau si ma grand frère nangana moi aussi na ye o ezaka mise en garde. Merci beaucoup et bon dimanche. Ya nanga Mirabel ndekona nga toyoka nanga no malamu so de coup de sola malamu yo moko yebi mais esalinga soni nanga me pas na répondre yo mais nga pena lingaka moto a touché personnalité ya grand frère nanga Koffi Olomide te parce que ate otangi kombo te ozo touché na Koffi nga parfois ndeko na yo na evitaka kolanda ba video na yo na evitaka kolanda miziki na yo po ezaka mamba soni bonora biso bandeko na bino ya mibali te na badanso bino bobina na badanso bobinaka na bemisio ntango bolekaka ndenge bosalaka esalaka biso bamosusu soni mpo natala yo parce ntango nakutanaka ndongo napesaka o respect mingi me ntango osalaka baspectacle na yo nga akotala yango te mpo oza ndeko na nga mwasi me madame Olomide mama Cindy koyemba na ye eza ya respect kobina na ye ezali ya respect oyo moni ke boko vanda bona basemeki na babokilo bokoyoka soni te ozotala mpenza ke mwana aza na éducation de base auti na éducation de base d'abord éducation ya papa na mama mpe aye nango na scène azo respecte baprincipe musical yo yebi bino bobima par hasard tobenga yango chance eloko pamba mais madame Olomide auti bien na école musicale abimi pe akutani na grand maître loka Koffi Olomide azwi lisusu formation ntango akitaka na bamboka ozomona ke star ya kiti ozomona na star ya kiti bastar bakiti e bato azopesa bango respect totambulaka na Afrique ti na baerope ti nze mono ebetaka te mama bato bayebisako bazokosa yo Afrique mobimba ezala na Europe États-Unis Asie musicien congolais oyo banze mono ebetaka na bafeti na chaque jour c'est le Koffi Olomide Kinshasa lelo baza na kermesse oyo eza période ya congé ya bana sala mpenza ntina moto atambola na bakermesse nyonso batia matoi soki banze mono ezobeta ntango so apres une semaine kaka nzembo moko me komona na bakermesse nyonso si 100% omwe 90% 92% banzembo kaka ya Koffi moto ezobeta boyebi mpo na nini boyindaka grand frère na nga wana epuis boyebi ndenge nini boyindaka madamu na ye madame Cindy Olomide mama bazwa voix ya madame Cindy bazwa voix na yo boyemba bino mibale mpe bandimi voix na yo batiki voix na ye répertoire eza nini d'abord na age oya mokolo na ye osala 200 chansons oyemba yango eske ebetaka etikala nostalgie mais ye soki asali album ata mibale ata misato bayebisa yo vérité bino boyokisaka biso bandeko na bino ya mibali soni ser nanga Marie Claire
boyokisaka biso bandeko na bino ya mibali soni mpo totalaka bavideo na bino te tokotaka baspectacle na bino te eri moko ozobina bolimbisaka mwana mopa parte ya kaleso mwana nini nga siko ndeko na mobali otala yango ndenge nini boyokisa biso soni nde madame Olomide mama Cindy aye kokorige bino nalandako momusu tala biloko saka baspectacle na émission aleki nanga papi mboma est-ce que madame Olomide akosala biloko ndenge wana tokena posa ntango mosusu toya bamiziki na bino tobangaka mpo tokoyoka soni boyokisaka biso so bino bosaka nde baspectacle mpo boyokisaka biso bandeko na bino ya mibali soni mama Malikria mama Mbilabel okose compare yo na madame Olomide te meme papa na biso tabula abeta miziki mais miziki ya Koffi eza monde à part attention miziki ya Koffi Olomide eza monde à part balongo babeta miziki babombenga bawendo batabulei banini mais sur le terrain musique ya Koffi Olomide eza ekontinue moto akoko boya yango aza te bolinga Kongo Koffi akanga monde mobimba Koffi tokokompare te Koffi azali mpe akozalaka mais ser nanga tika kose compare yo na madame Olomide naye avec tout le respect ya koyebisa yo parce que prochainement tant que kozwa ngai ndeko na mutu mabe ya pamba so niveau si ma grand frère na nga na mwasi na ye o ezaka mise en garde. Merci beaucoup et bon dimanche. Ya nanga Mbilabel ndeko na nga toyoka nanga no malamu de couper de solaka malamu yo moko yebi mais esalinga soni nanga me pana répondre yo mais nga pena lingaka moto a touché personnalité ya grand frère nanga Koffi Olomide te parce que ate otangi kombo te ozo touché na Koffi nga parfois ndeko na yo na evitaka kolanda ba video na yo na evitaka kolanda miziki na yo po ezaka mama soni bonora biso bandeko na bino ya mibali te na badanso bino bobina na badanso bobinaka na bemisio ntango bolekaka ndenge bosalaka esalaka biso bamosusu soni mpo natala yo parce ntango nakutanaka nongo napesaka o respect mingi me ntango osaka baspectacle na yo nga akotala yango te mpo za ndeko na nga mwasi me madame Olomide mama Cindy koyemba na ye eza ya respect kobina na ye ezali ya respect oyo monike boko vanda bona basemeki na babokilo bokoyoka soni te ozotala mpenza ke mwana aza na éducation de base auti na éducation de base d'abord éducation ya papa na mama mpe aye nango na scène azo respecte baprincipe musical yo yebi bino bobima par hasard tobenga yango chance eloko pamba mais madame Olomide auti na école musicale abimi mpe akutani na grand maître loka Koffi Olomide azwi lisusu formation ntango akitaka na bamboka ozomonaka star ya kiti ozomona na star ya kiti bastar bakiti e bato azopesa bango respect totambolaka na Afrique ti na baerope ti nze mona ebetaka te mama bato bayebisako bazokosa yo Afrique mobimba ezala na Europe États-Unis Asie musicien congolais oyo banze mona ebetaka na bafeti na chaque jour c'est le Koffi Olomide Kinshasa lelo baza na kermesse oyo eza periode ya congé ya bana sala mpenza ntina moto atambola na bakermesse nyonso batya matoi soki banze mona ezobeta ntango mosu apres insevetika nzembo moko me okomona na bakermesse nyonso si 100%
au moins 90%, 92%, banzembo ya confirme tes obeta. Boyebi pona nini boyinaka grand frère nanga wana. Et puis boyebi nengeni boyinaka madame Cindy Olomide. Mama bazwa voix ya madame Cindy. Bazwa voix na yo. Boyemba bino mibale, pe bandimi voix na yo, batiki voix na ye. Répertoire ezani. D'abord na âge wa mukolo na ye. Osala 200 chansons. Oyemba yango. Est-ce que ebetaka? Etikala nostalgie. Mais yeso kasala album atami bale atami sato. Ba yebisa o vérité. Ba yebisa o vérité. Eh? Bino boyo kisaka biso bandeko na bino mibali soni. C'est nanga mali clair. Salut, salut, bonjour, bonjour, bonsoir la grande famille de M. Kambelu TV officiel. Je crois que vous allez tous bien par le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. En tout cas, bon dimanche à tout le monde dans vos maisons, dans vos demeures. En tout cas, que mon Dieu puisse vous bénir abondamment. Si vous êtes nouveau ou nouvelle ici chez M. Kambelu TV officiel, n'hésitez pas, abonnez-vous massivement. Aimez, commentez, partagez-nous ces liens, ça nous fera énormément du plaisir. J'espère que nous venons de suivre Ya Laurent Sokoko. Ya Laurent Sokoko très fâché à l'obi mouto à kosimba le vie naïf Kofi Olomide mon pa ou mon kondi le croître à Koraman. En tout cas ya koya. À l'obi à koya. To bona ki émission maman Biliabel malgré tanga ki kombote mais biso surtout toyebi. Akoyokaye, on sous-attend que elle parlait de Madame Mamassi. Mamassi. Nzambe. Mama so azope se batu kizungu trouble Mamassi. Mamassi yo bongo na biso. En tout cas, la grande famille, j'espère que pour moi, je dirais seulement que le couple Olomide, bazawana, totika bango basa avina bango. Mamassi chante. Elle chante vraiment. Tokoko bando ya loba lelo banda lelo lobi Cindy aemba. Wana ezelo kutu ya ko betela tango atito ya ko lobebele bele. Elle sait chanter cette dame. Na ndenge sous asa sous pembe na les grands quadras. De pesa makambu kwa ndeka balobaka pesa makambu ozwa makambu. Donc voilà. Ya ko loba mingi ezate. Ba pick and pick oyaboye en tout cas ezopesa moi pas si moi njombo moi njumbu donc beau s'abonner massivement à on a M Kambelu TV officiel to yebisaka biso que M Kambelu TV officiel ezapona ba artiste nyonso en tout cas biso to yaka kolobela bango nyonso surtout parce que basalara o to bengi fierté ya mboka na biso Congo artiste na biso nyonso so likambo koloba pona ezali en tout cas tokoya tokobeta lisolo kaka ndenge ezalaka donc beau s'abonner massivement, beau aimer, beau commenter, beau partager les liens pardon na fuka melibino et comme la maman Biliabel pour que prochainement ce qu'elle est une émission bah déjà qui est avertissement avertissement moko eza déjà quelque part babi soki Maman Mbilia, aïe, ya Laurent Sokoko abiba oya mobondo. Répliquer te pour ya koka ko supporter te. Mutalo bamabe ya quadra. Ya couple Olomide. Quand on parle ya couple Olomide, on voit Kofi Olomide en gbekba. Na yé moko Mamassi, Cindy le cœur. Une dame avec une voix angélique. Angélicos, voilà. Je vous aime beaucoup. On se retrouve à la prochaine avec une nouvelle émission. Si Dieu nous prête vie, en tout cas, on va se revoir encore. Bisous, bisous, bisous. Bye bye.